Nasepela na leader na nga parce que amelaka whisky te avaleka TV mpo aya esu kosenga pardon na nsima. Nde naza boye, mokolo komela whisky avoleka TV oyo osenga esu pardon na nsima, na longwe Maison Mère. Onga na bete déjà, ayebi yango. Moi, ntango na longwe Maison Mère, tonaki epa bi opiana adéranger grand frère nango, honorable Timothée Chimafo. Mais tu ne pouvais pas epa nanga mpo fa epa nanga na ntongo nakotaka ofomanga mpenza mopo mokonzi nanga, mopo mokonzi, mais nazangaka papier mposa kolobelaka foma. Oyebi bino nde bato balongwa Maison Mère, nde bokanga ai mpo nanga esaka te foma wana. Naotaleka bo, naotala jusqu'au mbongo ta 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 apesi biso, tozonga dimanche mpona banda TV na ye. Ata aka dimanche na TV, nga na olobela bile kabwana vraiment, putain de merde. Vraiment, putain de merde. Baleka mwasi nanga bavandi, bayaya mwasi nanga bavandi, bandeka mwasi na bana na bapoto oyo baza na Bangola, baza na Bafriti, baya na Kisasa, bavandi insecte. Sankara moko boye, si tu es mon collègue, tu peux parvenir ya koya koleka na TV oloba ke moni mwasi na ye balea titinga nasalelaka. Donc c'est-à-dire que yoka ezaki nga natiaka zemi mpo mwasi na nga suis incapable mpo moto abimisa yanga nani Sankara nete so comprendre, parce que moto bo motu naki osala classe eza te. Bozomona ngo eza normal. Est ce que bazoyeba te oyo ekoya na nsima? Mpo oyo nga nazocalculer bino te, boyebi na bino te, nayebi te. Mwa bato batala bana Maison mpe botala, bozomona oyo normal. Makambo alobi oyo eyeli nga na nsima ya makambo alobaki na foyer ya mwasi na nga, boyebi te. Oyo mpe nga na koyelele ya ye, boyebi te. Wana tunaki l'alphabet combien de lettres? L'alphabet combien de lettres? Natuni alphabet combien de lettres? Ah, naa na C to nabimisa D, bino tu bokima bato nabia Z ya mosika oyo naza no naya na C moko nabimisa D. Tala capacité ya niveau moto akomisi nga die mata batala na jire mpa na tanke ezaka akorectifier maloba oyo alobaki te. Ah yaya, naosepelisa ye. Olobaka, olobaka ti loba lisu, batala yo ti yo moto bana osuspendre ba CG bamoni production, suspendre nga, batala yo ti. Bienvenue, très chers téléspectateurs, na magazine na bino Artissimo. Wapi tosepelisaka bino, on vous apporte toujours les informations de partout. Place bozolanda biso, je suis Patrick Chibangu, votre antivirus, Tangu, kaka ndenge bobakisela ngai, le docteur Love de tous les amoureux. Voilà, je suis là devant vos postes téléviseurs, devant vos téléphones, devant vos machines. Voilà. Esengo na ngai ezalaka toujours oyeba ke boza ebele mpona kolanda biso. E lelo tomemeli bino lisusu baactualité ya sika mingimingi. On reçoit pour vous, vous le connaissez, alobaka très bien, yango wana biso mpe tobi tokokanga monoko te, il faut aleka na plateau na biso ya Artissimo. Lui, c'est Papi le Prince. Bana Maison Mère nyonso, nayebi ke bosepeli na kombo wana kaka nde botangi. Nakobomba ye mbala moko te, il faut bodécouvrir ye directement qu'il est na plateau na biso. Mbote na Papi le Prince. Ouais, mbote Pati Chibango. En tout cas, yo pene oza noyi ya pire vie nanga mona yebi. En tout cas, aza pasteur. Donc mon pasteur vraiment, donc Joe Chibangu. Donc en tout cas, encore une fois, namoni mpena ndoyi ya pasteur na nga, donc Patrice nga bien. Merci na bato bakotala biso na monde entier. Donc na minute oyo tokozala nga ta banda parole sans pourtant topesa bambote vraiment na ye momo boss, the big boss Werason, le roi de la forêt. Balobi Igwe motema mama Silejima Mpata, mama apesa éducation na basi nyonso tu ya baleader ya bamusicien. Ntango ozomona mama Silejima Mpata, so otali nkombo na ye, ngai na so otangi nga mama Silejima Mpata, nga moso nazo na ndako, so naki na problème na mwasi na nga, nga monaki obondela ye mpo nayebi éducation apesaka biso. Kaka mama bota Exaucé na Gradi, bana basisa classe ntina bauniversité na États-Unis. Ota niveau, ota siko niveau Exaucé na Gradi nde bavidela classe, ozosenti mpena ke ezoyelakisa mpena ke mama moko seki ayebaki koencadrer bana, parce que Patrik, omo nde oza boye, Cibango mo ndenge naza boye, quelque soit dimension nyonso tu ya tobunda de façon bana biso batanga, po lobi na biso eza veni na biso eza bana. Lobi na biso eza mosala oyo osala mpo rendement na yo, ntango ozwa passion na yo ya suka, obandoli yango bien na bana. Anga azwaki passion, nasalaki ya oso osalaki te. Mingimingi nga na pensaka baimmobilier, bapalin. Ouais, c'est ça. Ebele ebele. Eza conception bato, parce que nga na minute oyo nde tovandi boye, nga na biso tovandi boye, babengi biso sikoyo epa directeur ye moko Yannick Bongondo. Quatre fois mobali. Quatre fois mobali. Yannick Bongondo alobi: bon, papi, napesi yo 100 000 $, napesi pati 100 000 $. Biso mibale toyebi te. Yazala nini? Yoka, yoko okosani, naki osomba ndako na nga, naki osala peut-être hôpital. Po esala nini? Bato bana ozwa soin. Naki osala école. Moto ya mosala na idée na ye, kokanisa te yo soki pete moto mosusu baza mpe boya ke abandi obenga basi nyonso tu bakomi ya ye. Akomi leader e wana, mwasi nyonso tu ndenge aza na koboya ye ti, parce que l'argent paie tout. Nga azwa chance, ntango naosala examen d'état, nazwaka sujet na ngai moko bapesaka nga. Ntango na examen d'état, babi: l'argent est un bon serviteur mais un mauvais maître. Commentant na dissertation, ntango natali na introduction, nakiti siko mpo nakɔta na développement. Na développement, tozala na avantage na désavantage. Faut na expliquer bato avantage ya mbongo. Mbongo eza bien, parce que na miso nakobela sikoyo, quand j'ai l'argent, j'ai le droit ya kopayer billet avion, ata ngungi aswi nga, baki osoigne nga na poto, parce que j'ai l'argent. To na mbongo, nga mona olesa bafamille na nga. To na mbongo, nakobenga basi nyonso tu nalingi. To na mbongo, nakoki ko faire déplacer directeur Eric Yannick na directeur Eric Bongondo, yaka na vandi awa na Léon te, akoya. Zo comprendre? Parce que j'ai l'argent. Mais tant sikoyo nakomi na désavantage ya mbongo, naza na mbongo, nalesa bafamille, nakomi manke bango. Tobosalaki bafamille, baparent baza banzambe ase. Babotaki biso. Naza na mbongo, nakozwa di basi maladi mpe basida eza nete. So comprendre, mbongo sikoyo ekomi kosala nini? Kobebisa vie na yo. En réalité de so, na conclusion, faut faire quoi? Faut yebake yo ya mutu faut dominer mbongo. Donc mbongo ekodomine yo ti. Voilà, wana eza conseil, hein? Eza conseil mpona bino nyonso. Donc c'est à dire que j'ai le temps passé na bande de l'école. Donc tu dois être le maître ya mbongo, mbongo ezala maître. Ekoza maître no te. Ah, et puis Cibango, et puis bakombo ya Cibango, bata mayele. Merci. Oyebi vie na nga wana ya passe wana, Shilo ye Cibango, moto ya mayele. Toutani na Braza na Bill Kinto. Ye moto apesa Bill nzembo ya Melenga Saki. Ye moto apesa Bill, oh, nazoyebisa yo. Nzembo oyo Bill ayembela nani, nani, colonel o Remi Ayayosi. C'est ye acréant na minute. Touta na restaurant ya Melenga Saki, ngamu na présente Bill opi vie na nga pene ya quartier, banini boye boye boye, aza pasteur. Pasteur akoma. Akomaka, bakutana, abandi obeta Bill bapoint bapuisi yoko. Bill abelela: pasteur Chilo Cibangu. Donc c'est-à-dire bino baya Cibangu, bwabata mayele. Yango moni mpo nasala émission nango mpo sepela sikoyo. Déjà polo na oyo ezoloba, toki en actualité ya Maison Mère, polo na oyo déjà ezoloba. Tomoni le roi de la forêt na polo na yo mpona concert ya le 23, samedi le 23 ya mois oyo. Événement monde te, ezozela yango wana po toaso na événement mosusu te, parce que bato bayebi après annulation ya concert ya Werrason, roi de la forêt, otu bato tu bazalaki vraiment mobilisé mpona Zénith de Paris. Le roi de la forêt akangai maboko te, abe akotika fanatique de bongo te. Donc samedi oyo le 23 yango. Pichuma saison yango. Bendango na donc yango concert ya Werrason le 23, bongo samedi oyo. Je crois que peut-être makambo ya Zénith, bato bakodécouvrir yango wana, Papi le Prince. Na soso yango, so tala niveau le roi de la forêt, tellement alingaka Papi le Prince, porte parole na ye abinde na opesa polo oyo, il faut nakoma mpe na kombo mpo bayebeka eza ya yo yango. Ntina mokongo, voilà, bino moko bozomona. Donc elle aura vareuse ya Neymar, elle aura vareuse ya Mbappe. Mbappe kuta olela ole poste na omona mokolini. Oh. Donc c'est-à-dire na nde eza boye. Ah, tuna soko otuni bienvenu Mangwata. Nzoto boya mbindo. Nzoto eboya mbindo, ayebi soki ya Aniche. Donc ye moko azolela, nga mpe azolela ati namona Papi le Prince mokoni, faut tokutana. Donc c'est-à-dire le 23 toza na biso mo nyonso tu, boya vraiment ebele. Toza na salon, boya mpena makasi, bosentir salle oyo toobeta, salle Virunga. Zompana mona salle Virunga. Samedi omona spectacle oyo bato banozela bazwa na Zénith. Nde eloko na mituna. Version nango ekoya. Nzana te, kobukana te. Bon, omoni, biso toa bato oyo tobeta 3 jours na kati ya Grand Hôtel et puis bakanga Grand Hôtel, bakoma réflexionner parce que ebukana. So tozoyeba te mermini bakosuka ndenge nini après obeta na biso. Bango mpe fo bazwaka chance ya koluka mpe ya bakanga lisusu, baréflexionner po eza wana eya identité ya Werrason. Lelo, Patrik, na oyebi so, quand on parle de plein, nous voyons directement Werrason, donc synonyme à plein. So osali plein, obligé fait du Werrason. Oh. Moni nde oza boye, so oyambi. Référence à point. Yoka. Plein. Si soki na minute osali feti na yo, ata anniversaire, oyo ya mariage, oyo ya likambo nyonso, osali plein, obligé fait du Werrason. Na bamisaki ya Congo, soki basali kaka, bakei ka concert, babeti plein, bango moko ifo bazali ya na identité nous avons fait du Werrason. Donc c'est-à-dire na même ligne ndenge aza na ayebi que j'ai un problème sérieux après concert ya Werrason, ekomemelanga ni mpo amona camarade na bango déjà ya Grand Hôtel akangaka yango po ekoma baréflexionner. Donc c'est-à-dire bana ki bana monde entier, omoni na minute oyo ndenge omona bato bayini na baÉtats-Unis, nga bamasanga baperi mosengo, bapeti nanga bakei mosengo, ba Yves Benzema baprépare, basonga dia babien États-Unis mpo baya concert Zénith na te. So comprendre yauli pensier, omoni MP3, bavideo ebimaki to du jour, baspagnol erive baso babie mpo basani baya concert ya Nicole Luka okoya na Paris. Ayebisaka fa ya concert. Sikoyo na minute oyo nde concert raté, nde tosona yo Tony ye moko, Adolphe Tony Lewa abengi ngai, alakisa nga video na aéroport, akita elobi. Donc alongwe mpe pakika nde barate yango kuna, bamoya sikoyo Kisasa na ndenge nini na ide baye sikoyo concert ya Zénith na Kini. Mais même ligne eza un problème. Donc même ligne un problème. Donc après kobetela tellement même ligne ezaka même ligne, bayebaka ke Wera so le roi de la forêt. Après kobetela même ligne, etala esi biso te mpo événement esala. Tala, nazwi ntango solo na Maître Ninja, nazwi ntango solo na CG Junior Katakata, nazwi ntango solola na ye mo le auteur Pichu Musungu, directeur marketing na biso. Tovandi na Pi Roger, tosololi sediko, tosololi makambo toomono parce que bana oyo tozonga classe, tozongisi bana a classe, tofuti mwa bacompte, mais moni concert oyo ekosisa bacompte nyonso ya minerva bana na biso. Après samedi mo lundi, so lokola ya Musheni be Musheni président oyo babenake nayesa bena directeur, en tout cas. Ofuta ntina ane wana mosusu. Ane mobimba esali concert ote boye. Tala ekola bana nga dieo, nga bana nga baa na complexe ko dieo. Donc esali combien? Donc c'est-à-dire ndule oyo eza ndule événement, eza ndule ya bagt. Nga na sololi na bato na Afrique d'ici bazoya. Badimi mpena bafuta billet. Nabi Jimi Bileo Bilao, Jimi Bileo, moto ajobu oyo, moto akangi na minute oyo, Gotie Makosi kutu azoya, ozocomprendre, bajibi maneno bazoya. Donc na biso mboka oyo na minute oyo, ta so ondimi ke pene obenga nga, bacaméraman na minene avandi mpe nasimbi caméra, abi nabenda image ya Papi le Prince, ozocomprendre. Ridi Boteke vanda, yebiselanga Elvi Mulwemi ya Masia mm kanga. Donc c'est-à-dire na minute oyo moni Maison Given, totalaka bato baganga Maison Given, bato baosala bapublicité Maison Given, bato baotala me bayebi ke Maison Given eza nga, eza nga, eza nga Maison Given. Tuna directeur, tuna directeur ya nini bongondo, ayebi biso openaki Given yaka nga. Mokolo na baka demo ya Maison Given, ata motu moko aleka ata nzela ya botu te. Plein otsama te libanda. Bakoleka te mpo banotala babia, ayeboloba te, ayeboloba te, ayeboloba te. Donc Papi le Prince nde koloba. Donc na minute oyo bana tu ya Maison Mère, bagroupe te soutema ya Wenge Musika Maison Mère na bandi a commencé par le chancelier de Werrason, le docteur Ig Malongi. Docteur Ig Malongi. Wa baprésident sikoyo ya baprésident oyo sikoyo ya banini, moni ba les intimes de Werrason, les fidèles de Werrason. Ozwi bacombattant de Werrason, ozo comprendre? Donc so omoni baprésident Mbila Kolo, basénateur, baprésident Mbila Kolo, so omoni bango, omoni bamama na biso badona Monika, omoni bafatu bo Avida, omoni basami Gola, ozo comprendre? Ozwi mpenza donc baprésident don na Lille na te, so comprendre? Ozwi mpenza donc baben Mukasha, ozwi mpenza bamama na biso baclaudine Kinwa. Donc bayebi biso ke Papi le Prince aza mystérieux. Donc concert oyo eza événement du siècle. Werrason le roi de la forêt, le 23 octobre, c'est samedi, na kati ya Memling, na salle Virunga. Bino tuboya omona sikoyo spectacle en or. Oyo ti bolingai bozwa kuna, bozwa yango kuna. Mona bi omoni Nzambe, Nzambe aza maître d'état de circonstance. Ozoyeba, Patrick? Wana eza. Nzambe apermeta Job batante epa Satan. Nayebisaka nini? Kosimba. Nsima molimo te pa Satan asala makambo na ye. Suka nango Job asuka. Tala nde quelque part le malheur est bon. Yo ndenge kusu torase Zénith siko na mito osola no le 20 oyo ya novembre, konta États-Unis ete okende. Wana nde boza sie bokende. Nayebi so ebongo yo so omona kombata na kati ya États-Unis, po ntango oya osala komba, oya kobunda nani? Arnold Schwarzenegger? Oya kobunda nani? Angleterre yo so omona kombata na États-Unis, oya osala nini kuna? Ken aza wana. Nde boketa suki Papier. Patrick. Oh. Yo so omona kombata na États-Unis, obunda nani? Mpo na sali wana omona Arnold Schwarzenegger. Kota kima sala. Gouverneur oyo atika sango na États-Unis. Andetaka atelemi wana so yo nga kombata sosi kuwa liboso olamuka lobi na ntongo te, concert esilaki, bato sokaki Goldberg paza baje mosusu tosala yango. Donc c'est-à-dire bo bacombattantbazalaka te, bacombattant baza côté oyo biso te basalaka. Mais il faut tobele mo bacombattant ba bandeko na biso zomba cousin, toboyaka te. Moi badiaspora, bacombattant babundaka komba mpo na biso tozalaka mpe aire moko te. Ezela nangi na keno normal, bazoba te. Yaya, yo tosala émission te. Moi j'ai le temps ovanda ngai na Esobe na petit na nga Micho na Brazzaville na Samba. Tokoluka prêtre moko boye aza mbila, amemi biso mpe na restaurant, tolia 20 heures ebeta, journée na ya mboka na bino ebandi. Jwana mena moto abengi biso prêtre: bozela, bozela, bozela nani, botala na commune ya Ngaba ndenge babetaki nani oyo. Jwana bali bogaba nini ozwabi te. Ngai natalaka journal oyo parce que nalinga fi moko awutaka Kisasa yaka awa, avandaka na commune ya Ngaba, abulelo wa amona ye. Oh. Nayebi te soko bwana so bakombata bavandi kuna baotala. Tovanda biso na bino awa na mboko, moto akosa te. Ngai nakoza kombata Congo, mwa bakombata poto batiamaki mpo walibanda baoya te. Ngai sikoyo ngai so nazo sikoyo na explique mo neti ngai nakobanda oloba so babomi nga bana baoyeba papa biso abomaki papa kwa ya abunda ekomba. Ngai nayo tovanda awa, totala mpenza na TV société monene wa Onatra, baotya mpe na information bana 18 mois impayé. So moto ava na poto ayebi ke bango na poto un mois so moto asali fo bafuta ye, ana mwasi na bana, fo bana bakende kasi bana fo balia, fo afuta ndako. So ayango siko 18 mois impayé. So combattant na avandi abi ke ndeko ne asalaka, et puis ndeko wana aza na 18 mois impayé, abengi ye mpo afutele, asindele 100 $. Combattant na osepela, diaspora na osepela, tozonga na normal te, tokiano sikoyo normal. Omoni sikoyo yo ndenge na explique o baza mpe na bakanda na bango, mais moni eloko mosusu ezalaka ndeni bodéclare bakanda na bino à qui de droit. Ngam na bandi nga nazongi te, nga nene ateya yo sikoyo. Si baquestion eza yo, baréponse eza yo. Donc bakende na à qui le droit. À qui le droit eza bamusicien te. Bamusicien bazosala cope na bango ndenge bango bakombata basalaka na poto, ndenge musicien asalaka, alesaka mwasi, alesaka bana, cope ne eza musique. Baya directement ozompa na ndenge esika esi à qui le droit. Et puis bakonzi na biso, et puis bakonzi na biso mpo bacomprendre jusqu'à quand. Yo omona teke bakomobebisa, omoni na miso oyo ezoboma culture ya mboka. Lelo le roi d'Afrique, conseil raté. Balobi nini? Eza question politique. Il était proche ya ex président sortant Kabila. Lelo balobi na oyo aza dorénavant, papa na biso Fatshi. Sikoyo c'est bon, tovandi. Ferre, balobi conseil raté, ye mpe so azali proche ya nani? Ayembela mpe mutu te, nayebi te so ozokoma. Fally bayembela mutu te. C'est-à-dire ezaki bazoboma culture ya Congo. Ngai na kosenga na bamusicien, baartiste, totie na bacomédien, bapeintre, mpo bango te baartiste, artiste yaka musicien te. Todéclare mpe droit, bamoni mpe marche ya baartiste, bamarche par rapport ya droit na bango, mpo bango nde baza wana. Nazoyebisa yo Patrick, omoi na 2022 bango ba baya koluka biso mpona makambo na bango ya nini ya francophonie. Na 2023 élection balukaka baartiste. Sikoyo baartiste yango bazosouffrir, baboya babeta na poto. Oyo nini bango basali? Artiste asala mosala na ye. Kopeye babeti. Kaka nde bino mpe obeta mabanga. Bino mpe bakobeta. Ye mpe artiste asali libanga na ye, azwi mwa mbongo na ye. Député moko akoya, aye avandi awa, asala eloko te. To tokoma, tokoma 2023, oka député moko aye osala pont nakomi na bino. Mpona nini? Babotola na bakiti soki. Te, mpo na nini? De façon ke balobake ya bando osalika mpo bavote. Obengi mpe artiste ayembeli yo. Bana poto, bana bakanda, bana bakanda, ozocomprendre, ba bazoba te. Siko biso moko na makambo ekomela biso awa, conscience nini oyo tokoki kozwa sikoyo ya komarche? Mpe toza na ministre ya culture art, parce que makambo na biso eya na ministère. Toza na ministre ya communication, Patrick Muyaya, awuti na cope oyo ozosala, aki journaliste lokwa yo. Bamarche mpe baye kopesa nini ke biso tomarche mpo na nini na biso? Baministre baza wana, bapesa mpe rapport pa président. Président kodélégué bango, bake poto, bavandi, babinzi badiaspora, bavandi, bolingi nini mpo makambo oyo esi esila? Omona na ministère ya sport, joueur moko, passeport ekangami, ministre asali mbangu, 2 jours, 3 jours, azwi solution. Tala degré. Se retrouver, mais ministère oyo ya biso ya art sikoyo na minute oyo, ndeko na ngai, président moni yango, moni na conférence de presse de roi d'Afrique, eza sikoyo likambo ya pays contre pays. Président na biso mpe akodéléguer baministre, bake mpe babengisi badiaspora, baye, bavandi, basololi mpe: bolingi nini mpo mamo esila te? Po eza biso tolingi ezala boye, ezala boye, ezala boye, ezala boye, ezala boye. Po eza mpe ayoki banini na bango, abongisi biso, tozongi na poto. Mpo omoni Europe carrément, nayebisi yo, misiki ifoka Europe ezala. Sa yango mobulu. Ozombwana. Sa yango mobulu. Efo ezala biloko mosusu ti bakombata basilikaka, ti badiaspora basilikaka, tomona bango baaventurier te. Mais bacanaliser nde komba na bango, au moins c'est ça. Te. Kaka ndenge olobi, acquis des droits. Sikoyo pourquoi ti bango ekoma awa, bazali kozwila yango solution te? Donc se bango bacanaliser yango te par rapport à quoi? Mpo boyozwila yango solution te mpo na nini? Nini ya mabe oyo baartiste basala na vie? Solution. Nga nalingaki, c'est ça, faut kosola na bango, bayeba nini. Mais bango faut bayeba. Mais bango mpe baza na motu ya train te. Te. Yango leader na bango mpe. Te, nalobi moto tovandi awa, tous les bakonzi tu bakenda na poto, tous les bakonzi. D'abord président na biso auta na poto, oyebi yango te, ayebi bango. Baministre tu wana nyonso bakoso te, même pas erreur. Bayebi bango. Bayebi bango. Mutu oyo. Mutu oyo ya train te. Mot d'ordre boye, bayoki mpe. Nalobi ya ntango baonile conseil na biso, babaki ni préfecture, babaki bongo. Ntango mpe bangi babengisa bato, babimisa jamais mutu, babimisa mpenake babengisi. Oh, tala yango na inayisa bacombattant. En tout cas bamoni bamusicien babayini na bino te, mpo bakonzi bayaka na poto, bolandaka bango te, po eza yaka kuna, baministre bayaka kuna, bato tu bayaka kuna. Yo ya bino eza kaka ya bamusicien, ya bato ya bale tomonaka te. Moni Congolais alingaka Congolais te. Napesa explication. Ngai navai na palais. Na grand frère na nga Xavier Bem Lobobo. Edingwe ayepa na biso, ana okende Matadi, telema bakar eza libanda, biso to na Rigini. Tovandi na ovandi, Edingwe alobi yo te. Edingwe wana bakatia bauta poto. Baya babunda. A Edingwe abunda te, oye nde baseke Edingwe. Akosaka biso, aza makasi te, boye na boye. Bakatia babunda nyonso esila. Esali sikoyo retour ya bakatia babunda oyo bauta poto, bazongi bamindele. Sikoyo efo bato ya Kisasa basali bazonga, baki obunda kuna ya poto. Edingwe epa na biso, grand frère aogangi abi: "Edingwe, longo aventurier, yo be nako tente yo kosa biso buta makasi komba okimi." Abi: "Ah, archevêque Lobobo, ngai Edingwe na succès ya monde. Stade des Martyrs wana, bakatia babunda, bana bezo bamona elongi na nga na otekisa billet, mais mundele awuti poto. Ayepa akomba mpo abunda 10 000 $." Imaginez. Sikoyo Congolais Dingwe, moto akobunda na ye 500 $. Tala complexe ya Congo. 10 000 à 500. Quel écart! Nde Dingwe aboma aboya. So ta bakende na retour ya komba kuna na poto. Bameme Dingwe. Est ce que Dingwe asalaki na champion ya Europe kuna ata 2 minutes? Alongoli na michopo na mondele, akabeli: "Ezwa, zwano na baceinture na yo, zwaka mboka na yo, tolingi na biso te." Bozo sous-estimer ndeko donc alakisi bango démonstration. Bati yango moni, biso Bacongolais faut tolingana d'abord. Soki tolingani, tokozala bien. Zomba Patrik. Voilà, en parlant quand nde ozoma soit nini bokete wana, mais vieux na oyo, mon frère alobi ke bosengaki 80 visa, yango wana bapimeli na ta bino mpe 80. Patrik, omoni vieux wana aravie na biso. 80 ta bino, est-ce que eza so? Te, wana mokola na biloko wana te. Biso torespectaka ye. Moni vieux wana, vieux na biso. Moi lelo tozanga bapapa Wemba. Lelo tozangi bapapa Madilu, barochero baza te. Bavieux wana na bavieux nyoka longo batikali lokwa baicône. Icône, oui. Oyo bakovanda mpe abengi: "Ah, leki na nga JB, yaka. Leki na nga Wera, ya yaka. Mwana nga Fally, ah, mwana nga fe." Tovanda boye, tosolo: "Mwana nga Bibi, mwana nga Sele yo, oh, zomba mwana nga Héritier, mwana nga Fabrigas." Zobana boye, tovandi, tosololi. Donc c'est-à-dire omoni, biso respectaka ye. Aza motu moko faut topesa mpena te. Omoni ka ye mo amibenga te: "Ah, nga fo basunga mbeli." Amibenga eza mopa mokonzi oyo te. Biso te tobengaka ye mopa mokonzi po teke ye mo amibengaka. Mibenga, ayenda mibenga. Eh, songa mbeli, tosala nini? Bobenga ye. Respectaka ye, Patrik. Omoni nga na vie na nga, luta mabe te, nasepela na leader na nga parce que amelaka whisky te avaleka TV mpo aya esu kosenga pardon na si. Et puis nazosenga président nanga Wera mo nde naza boye, mokolo komela whisky avoleka TV oyo osenga esu pardon na nsima na longwe Maison Mère. Papi le Prince, ozobaka mozoloba. Nazoba na président na nga Wera, mokolo moni président na nga Wera, natangi nkombo ya Mpire Mayopi te, natangi nkombo ya directeur Yaniki Bongondo te, natangi nkombo ya Giveni te. Nayebi président Werason, mokolo komela whisky mpo leka TV mpo oyo kosenga su pardon na nsima na longwe Maison Mère. Très cher internaute, Papi le Prince, nalobi biso nyonso toyebi ke motu moko alekaki, alobi asengi mpe pardon na nsima. Sikongo bakeza susu baekaka whisky. Yo nde oyebi, ngai nayebi te. Ngai nazoyebisa nde président nanga Wera. Oh, yo tozala kuna, bato bazolanda biso, toyebi ke eza na artiste moko alekaki, alobi ayekosenga lisusu pardon. En tout cas, mpe natalaka mpe TV te parce que moi je sors le matin, je rentre le soir. Po nde nayebi makambo wana. Nalobi boye, ngai nayebi makambo te. Nayebi nasepela na président na nga parce que amelaka whisky te avaleka TV mpo ay makambo alobi aya kosengela yango esupa. Mokolo le président na nga Wera akomekaka komela whisky et puis ayebi so osenga pardon carrément, natiki Maison Mère. Ata directeur Yannick Bongo, ata obengi ngai na émission, nayelaka te, natiki Maison Mère. 80 visa, oui, vrai ou faux? Na bien. Moni vieux wana nalela ye fort. Tunaka nini, vieux wana acteur ya film. C'est pas pile. Vieux wana asala biso démonstration boye, nayebisi yo, omoi vieux na kaka mopao, nalela ye ya mort. Oh. Oh, vieux wana pena aya pena na RTNC ko, aya pena na RTNC, telema pena na RTNC boye ko, atelemi bana kar siko ye etandeli bien eza ye siko akiti te, bafungoli nga porte likolo moko na se ya vandi. Oh. Siko base wana azwi ibrator, ye mutu azo sponsorise. Tozalaka na émission na kati, ngai na masa nanga Piroche, tobima tota bambonzo so baleki, bapesi ye mbote. So biso toya biso na Piroche, ah, c'est un vieux, so tolobi toleka topesa ye mbote, tobima bempo bepoli fo toya pa tokoma sali président ntango monika. Oh, vraiment Papilo akiti na kar. Oh. Aya akangi vraiment oyebi natali bemission osali mpo na Zobozi wana, porte parole Zobozi oyo akufaka. Zobozi, ouais. Ah, vraiment oyebi koloba, olobi akangi nga vraiment, oyebi ke nga vraiment, ah, ngai ayambi Piroge, Piroge mwana mboka, vraiment oyebi ke mardi nakobeta concert ya Saint Valentin boye mpe na bamare boye mpena na présente bota baporte parole oyo so mpena baye na bamare banini ekosalaka bien banini. Nga mpe nazalaka mpe na problème na bino te, heure nyonso tout porte ya ouvert na lupango na nga, kuta bokoya bokutanga mpe navanda. Wana face. Wana face tokoma na antenne. Ah, nzoka ye ntango aye mission kobimela émission, omoni mura oyo ezalaka wana. Ah, oyebika nde ezalaka papa chéri ye, peut-être le roi de forêt ye ya moso outi émission to obima fosani okata ta mwa eloko otikeli bato. Ah, oyebi abeta bampwisi o fomona na mbongo te, mbongo tuna ezali nango, napesa baporte parole Wera so bazwi baporte parole. Tanga baporte parole Wera, tanga baporte parole Wera so vraiment baye mpena bayebisanga elongo nga napimela bango, napesi yango bango. Nzoka tanga so babongo directeur na biso ya marketing, Dr Pichu Musumu. Azoyoka. Azwa na nsima chance mura mo azalaki wana, directeur abenga biso, tokomi biso toya na antenne. Ah, alo, bino boye kosenga Kofi mbongo ndenge nini? Lobi ah, biso tosengi Kofi mbongo, tosengi vieux mbongo te, topesi ye mbote mpo na respect, tokoki koleka ye te mpo tozobima, ye aza wana, soki oleki ye fo mura moko alobi ah, atikali batika osengi mbongo te, bapesaki mbote, bakei na bango, ye mo moto andaki koyambayamba bango. Batina bino danger. Tala yala lele mpo aza mama na te, mais nga sikoyo nde nabeta ye déjà, nga onga nabeta ye déjà, ayebi yango. Mo ntango nalongwe maison mère, tonaki pa bile oviana adérangeaka grand frère nango honorable Timothée Chimafo, biso pa epa nanga mpo epa nanga honorable pleine mbula benganga papi foya papi abanogangi nanga. Bon, nga tosaka grand frère, toke natie pa mopao pa tokota avanda sikoyo na kiti na ntongo nakotaka ofomanga mpenza mopo mokonzi nana mopo mokonzi, mais nazangaka papile mpo eza kolobelaka foma. Oyebi bino nde bato balonga maison mère nde bokanga ai mpo nanga ezalaka te foma wana ayambinga tando osola na naotala ekabu naotala jusqu'au mbongo ta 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 apesi biso tozonga dimanche mpona banda TV na ye, ata aka dimanche na TV nga na olobela bile. Oh. Viens na Kambwana. Oh. Vraiment putain de merde. Les points. Vraiment. Oh. Putain de merde. Oh. Tala. Voilà. Okaboli bien les parties. Gala fanatique ya bien la femme. Na biso. Ntango bare oti. Nalo fanatique. Oh. Ata apela depo putain de merde, vraiment wenge biso biso bina sanga makambo ngai mpe yo mpo betaka soki mpe babeti yo ndima kaka ezaka maka abelaka mopao napesi bambote kotoza, mais nayebi ke vieux aza vieux, ye mpe ntango ayaka kutaka bato mpo ye mpe abandaka ye mo te, abanda na okesa Papa Oyimba, baninga ne bajana na baza zomba bajuna na ye, bapapa badajo baza. Bazali. Baninga ne bastino baza. Bango nyonso bazali. Zomba bakufi te, donc Wenge ekoyi intercale na eloko te, ye aza. Bige Wenge mpe bundisa ye. Te, ekobundisa te, mpo ye ntango ayaki na kati ya orchestre Papa Yemba, Papa Yemba mpe ntango ayaki na orchestre ne akutaki balombo basalaki ti. Bazalaki. Pourquoi ye babundisela Wenge? Non, vieux na niveau na ye, vieux na biso mopao na niveau na ye nde nayebi mpena. Nde alobaka aza mopao mokonzi. Kwata koamana via kolela te, mais na comprendre eza normal, parce que ye na vie na ye nde aza wana. Faut parler clan Wenge, po clan Wenge esali makambo ebele. Ye abimisi mwana efali. C'est bon, fala osala mosala zombwana. Makambo papier prince lelo, Fally, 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 Fally. Nabi abimisi Fally, Fally asala mosala, asala lelo honneur ya mboka Asala oyo. Honneur ya Congo. Ya Congo, c'est tout. Ye mpe moto abetaki na Zénith kuna. Sikoyo ye Akati yokani. Covid, oyo bino Non. bobeti te. Non, akati ya Covid te, ye abeta mpo Covid ebandi. Donc c'est-à-dire longo nana toloba oyo eza makambo eza normal. Towana besoin bolingo na musique to na biso, bolingo ezalaki makambo batelema biso baartiste awa, mais na miti marche enge esalama te zomba. Donc c'est-à-dire lelo Fally aosa honneur na mboka, esali mpe bien. Sikoyo ye akobeta clan Wenge, donc clan Wenge eza lokola bamama ye azomona. Sikoyo Werrason asala clan Maison Mère, abandi na premier soin clan Ferre Gola, babili bake basali nemaki to bakei bila abimisa biso mwana Luxembourg solo ntanda. Ferre abimisa biso bapeti na biso nani, bashikito. Shikito. Bani ye azotala i bana bake babimisi, ayemona deuxième génération so ebimi. Zombwana wana sikoyo wana babéritier ti batikali sikoyo na wana, sikoyo baye wana béritier basani. Bango nyonso bana clan Wenge. Atali troisième génération, amoni su baFabregas bakei babimiseli biso banani. Bila File. Babila File, baiprator, bamekam. So ntango azota bagénération wana ndenge ezobima, oyo asala yango te. Fo adobeta masolo nango te, mpo ye abimisika moko. Nga kuna opréféré nayebisa vieille akumisaka nde Kishinjoka, porte parole Kishinjoka, mpo Kishinjoka bima na orchestre wana, aforma moto aveugle. Oh, abimisi ye na TV, bazomona aveugle, aveugle anayi kolela: "Nzambe na osenga opesa nga ata une minute ya komona, mpo namona Wera azalaka ndenge nini." Yo mo Kishinjoka azalaka so avandi, azali so na orchestre ya vie mopao te, mais ere moko so atali vene, ere moko akota akomba na ye. Donc ye fa akumisa Kishinjoka. Oh, si akumisa Kishinjoka, mpo Kishinjoka asala effort. Sikoyo ye ntango bagénération ya Wenge, ntango abeta génération ya Wenge, Wenge na génération te. Sikoyo azotala nga na kaka na Fally na ngai, tika Fally asala vie na ye, na vie na ye, parce que vie mopa oza na eloko ya pauvreté. Obimisi dia Fally aosala makambo ya minene na mboko. Ndenge moko Werrason le roi dafa abimisa baFerre, babil, baselio, bababi Ndombe, baJDT, baEmelia, baJ3 na te soko baLacoste, ndenge bavie na biso bapapa te bana eloko ya pauvreté. Batika makambo, bayokana, batika makambo eza sur niveau na bango te. C'est ça la cause baba oyo baivoirien baleki bino, oyo banigérien baleki bino, parce que bolingo eza nango te. Makai ya l'amour, tosala makambo ebele. Moni Jésus ntango aye na mboka o, Jésus aye na mokili, akuta 10 commandement de Dieu, amonaki embuyaki yango, embuyaki. Embuye nde? Si angobaka wana moko, amour du prochain, c'est tout. Alongona neuf wana nyonso, amoni 10 oyo eza embuye. Philippe François, bato bazolanda biso, toza besoin éclaircissement lokola oza na plateau na biso awa. Concert na biso na Boduga, alobi que voyage oyo Werrason asalaki na Kakol, balelaki biye par Fally. Ebandeni nona banana Boduga bino babati omoni ye na olimbise, parce que mobali na ye Edi Badiata aza pire moto ya grand frère nango honorable Timothée Chimanga. Et puis ye mpona tika charge ni mpa na bino, parce que bino presse na déontologie botanga, journaliste akozala, faut aza au milieu du village, akozala bato te. Donc ye aza déjà journaliste ya motu carrément. Est ce que moto abona kokipe eza lokola bengi babanaliser le roi de la forêt Papi Kakola ya chef d'orchestre ya Maison Mère ane Papi Kakola ana bani poto Fally na vini nake poto te, tozonga mpe normal ko ta Papi Kakola bandi kofutela ndako ne Fally na ando futela te, bosani kasi tozonga mpe normal boye bobosana. Est ce que yo moko te Fally obaka vieux na ngai ya Wenge eza le roi de la forêt? Tolanda baidée ya banani, ya bavieux na biso, le roi de la forêt, parce que à l'époque déjà na maison mère, baFerre basoma bandako na kitambo. Fally na asumbi yango te, bango na Quartier Latin. Tozonga normal, eza te tozofika, tozoloba makambo eza normal. Fally aza masse ya kakol oyo babandini depuis na Kibinda Nkoi na kitambo. So ntango lelo tokomi ana minute oyo tokomi, Fally aza chef d'orchestre ya maison mère. Wera azomema ye États-Unis, après billet eute pa Fally. Kakol chef. Te, nabi Kakol chef d'orchestre ya maison mère. Wera azomema ye États-Unis, siko billet et puis États-Unis baoke fête ya mwana ya Werason eute pa ya Fally. Zobana eza siko baningi lokwa baignorer le roi de la forêt na te. Sozo comprendre baje oyo wana mike wana, tolingi yango te. Nga komi na besoin bolingo bamusicien, bamusicien faut bazali. Zobwana aye kaka na message ya amour. Bolingo nga suwe na nga lelo, Fally ndenge avandi bongo lelo te, lobi te, ju tokomona mpe bango na Ferre basali disque. Bato babanda, nalobi Patrik, bato babanda cope oyo tu baFally, baFerre balanda, eza Wera na JB. Oh, mais cope oyo ya guerre obosani, oyo bato bakufa na bandako, oyo babomisa bato, oyo bakabola bato na bafamille, oyo soki na concert te, oyo bato bakufa, babomana bango, babongisa na bato, bafamille ekabwana nete. Soso comprendre yo wana, expliqué oti parce que les mêmes bato wana totala mpena le roi de la forêt asala accident, premier moto ayotali nani? Papa Chéri. 3 jours ana Grand Hôtel. Papa Chéri, bakolo likambo batiki siko boni boni. Siko olobaki Fally asomela Papi Kakol eza boluka bonégliger te. Bazolobela Wera te, bazolobela Kakol te, bazochrétienne le roi de la forêt. To boyebaki bosombeli chef d'orchestre ya maison mère billet, eza nini? Bootaki nani? Ventoni nake sozo comprendre. Papi Kakol mutu kuta amema na mwasi na ye Linda na baÉtats-Unis. Linda akela baÉtats-Unis, botala ye amema na mwasi na ye. Wera na Kisasa, mais Papi Kakol amemi mwasi na ye. Ta niveau ya mwana na biso oyo nani, Nicodème, amema na mwasi na bana na États-Unis. Sikoyo mutu mo avandi boye oyo te, bafuti omonaki billet epai ya Fally, ozomona biloko wana yango toboya. Nayebi na nga bajango esike wuti, moni bajango esike wuti, eza bato oyo balukaka kosalir Werason le roi de la forêt. Mais na batanke nga papi na ya na vino nakufi te, nakodémontrer tous les mabe oyo ya bato tu basalaka Werason mabe e balobima na poisa. D'abord nanu Nana Boduga. Bon, natiki yo parce que moni ngai na nga oloba mpo na basi te, basi baza bamama baboti biso, zompana bamama baboti biso. So na ndoba mabe ya basi, ata madame na nga leader osepela te. Nana Boduga faut respecter nga, naza camarade ya ex mobali na ye. Abandaki koya baréunion, ye na mobali na ye, ti epai na ngai na Lemba, tovandi tozosolola na camarade ya ex mobali na ye avant koma na vieux na nga Edi Badiata. Arespecte nga, zompana ata na ta bayaka ntina sa banzete bango na Texas Katadi oyo aporte parole akofi akenda Poto. Ntongo nabondelela ye makambo, ata na peti respecte nga. Lelo oza na vieux na nga Edi Badiata, et puis vieux Edi Badiata na aza pire mutu ya vieux nango, grand frère nango honorable Timothée Chimanga. Nana Boduka se respecte koyaya sa mosala, zala lokola lelo tomona baVirginie Manganga, bamami Lela, Belen Kalema, zompane zala bongo. Okoma okota na sentiment so mobali nasala epa Fally, yo mpe faut kotaka makambo kuna. O yo oza journaliste, journaliste ayambaka motu nyonso tout, journaliste aza au milieu du village, journaliste déontologie otangela classe yango, olingo oboma yango mpo ozwi mobali asalaka epa Fally. Pourquoi ça? Fally aza musicien congolais, botika ye asala makambo na ye. Flatterie ti wapi? Oh, vanda na ndako otaki mama mobali no nde asalaka kuna, yo osalaka esika mosika. Moninga na ya boye, je travaille chez Werrason le roi de la forêt, le big boss. Madame na nga aza infirmière, asalaka mosala mosusu. Kopa madame na nga eza yanga te. Yango eza ya ye te, ye atalaka oyo natikelaki na ndako. Komota ya vande bandolobela maison mère. Obi. Mokomo te, madame oya bava. Aloba ngo ndenge est ce que ye moto akota na orchestre wana? Est ce que ata le roi d'Afrique ayebi, amona ata ye, atalaka na bafoto ti ya mona, ata na concert mo be répétition na ye na mwasi nanga abano yango ndeni ideni? Papier de presse, oyebisaki ndeko na yo Sankara asenga yo pardon mpe omona ete atiama so asengi pardon te, atia makolo na ndako ya Wera te. Tomoni mama ase retrouve mpe na poto. Kasi yango wana nabai fa asenga pardon. Asenga pardon. Ngai nabai kaka il faut arectifier maloba oyo alobaki. Mon avis, hein, il faut être intelligent. Moni nde toza boye. Oyebaka tosola lisomo ti madame na nga na maison ya koya te, totosola yango sikoyo. C'est-à-dire nga pene na boye, mama na nga moto asala epa Wera te, ni papa na nga non plus, bandeko na nga. C'est nga. Mais to moto okomi kocomprendre te oyo tozosala, okóma na vie privée ya motu, se koyebi eloko ozosala te, oza comprendre? Soki moto okomi ti na niveau oma na vie privée ya motu wana, bai comme ya déconné vis-à-vis ya vie privée na nga, il faut arectifier maloba na asenga pardon. Soki asengi pardon te, nakotiki te. Donc oyo Sankara alobaki ke afuta na ye ti ya bana na yo, mama na akufaki, ye moto akundaki ye na ndako ovandaka, afutelaka yo yango na plateau na biso Artissimo awa. Je crois que ozodémentir yango yo moko. Eza kodémentir te. Eza lokuta. Eza d'abord, yeah, ta. Bon, natiki yo. Zela, zela. Na mposa oyoka. Moni makambo moto aosolama mwana bino mo mpena bovanda so nani napesa bino baparamètre ke mama alobi aza mayele te, napesa bino paramètre. Pesa biso. Ngai na ye tosaka epa nani? Epa Wera. Sikoyo so ya bano futela nga ndako, abimisa lese Wera aza nani, incapable de te, toza comprendre? Tala, mayele nde eza moke, donc maloba nde nakobana beta yango fois 100 oyo nga nasalela ye na vie na ye, ya kosalela yango nga te. Ngai soki yayebi korespecte foyer na ye te, ngai na respecta foyer na nga zombwana. Patrimoine tofandi boye, babengi yo Patrik na ekole ya bana na yo, babengani ye mwana na yo, babengisi parate yo ye ti bayebi te. Patrik, tobengani mwana mpasi afingaki camarade oyo yo epwana ofingi, obi te papa nga nalandika oyo osala na TV, yo moto fingaka nga mpe nalandi ofinga. Sikoyo obeta mwana na obeta mwana po ye alandi nini? Oh, papa azosala. Ntongo na bi totika mambo afinga nga na Sanka, tobandi maison mère, ata moko te aboti, mais lelo Sanka asala bana. Ya aza ancien na yo te, abaki aza ancien na yo. Nazobetelo masolo, ye akomi na bana misato, nga nakomi na bana misato. Bana wana tu bakokola, bana bayiba telefone, lelo Android ekota. Sikoyo ntango nazopekisa tofinga esu te, tokoma bomoko, mabe eza wapi? Ntango yo ozoloba déjà, d'ailleurs nasala na orchestre wana te, yo mo milongoli te, moto afutanga kuna aza te, mpe naza na bulletin de paye te, moto abiwa obimisa ngai na ko porter plainte. Ah bon? Eza manquement, eza déjà manquement ya président ya Werrason oyo engagea CG Jino Katakata, oyo engagea directeur na biso Pichu Musungu, oyo engagea maître ya sécurité na biso, maître Ninja Katakata, oyo engageaki directeur financier oyo nani, vie na biso Bienvenu Teta. Donc oboyi bango nyonso, ete so comprendre, boyi bango sikoyo, c'est-à-dire que yo désordre ebayi na ndako no, c'est-à-dire mpe na ndako no so mwasi na ye 3 heures awuti omela masanga, osani mwa oloba nete mpo so olobi biso te, ngai yo mpe kokipe nga te, mwana mpe akosala likambo, yo osala eloko te, parce que désordre ebandi mpo désordre so ebandi na ndako, se fo ebima libanda. Ntango misi désordre libanda, il faut ebanda na ndako. Donc c'est-à-dire ayebi eloko kosala te. Mama abotinga, mama abotinga nga aza nga oyo aza avant dernier, mama abota biso 8, nga aza 7e, comprendre? Avant dernier. Mama boti bapatron bacheve bem lobobo wana Paris, mais c'est zéro fainéant. Akunda mama na ye, ata famille moko tia ata likwanza te. Zomba, mais yo matango wa mama nango ya te, mozoba yokundelaka mama ta bandoki. Nayebi te so comprendre to na ndo bota bana na nga otikala mpe ye kuna ndako na nga natika yo ya te. Atikala oyo epa na ndako. Na ndako na nga atika ta oya te, mozokosa likambo na TV. Mais nasepeli parce que aza bon élève yana bai na éduqué ye. Nasepeli parce que mais na éduqué ye, obomi na moni yango te. Moni natielike na éduqué ye. Ngai lelo na bando opesa cours to na opesa cours, abimi première na classe. Donc yo mpenza Sankara. Première de la classe, na classe eza Sankara de Kunta. C'est-à-dire cours napesa, nabaki fini la récréation, bafinga mwana Wera nson te te. Omoni te akomi kokumisa bana Wera, bande komisa Lacoste, ye afingai Lacoste molai lokola apo faza nini, ye akomi. Akumisi Lacoste yaki te mpo bayobeta na dynastie te. Oh, ye moto akumisi kuna Ferre, alobi ke banano ye badendo camarade na ye. Oh, akomisi bato nyonso, akomi camarade na ye. Ese Ferre camarade no te, yo camarade ya Fally. Tika Ferre, Ferre camarade na ngai, yo te. Oh, omoni nga babi l'ami de ton ami et ton ami. Ferre aza camarade ya Guilhem Avakala. Guilhem Avakala masa na tokoni na Rigini. Donc c'est-à-dire yo zalaka kuna na Fally, tikelanga Ferre, tozalanga na ye parce que Ferre camarade na ngai ya yo te. Donc c'est-à-dire koma anakozala mpe o te, tolieni badendole, Ferre asebe dendole eke kitoko yango. Moni na minute wana abaepisangaki yo somo. Ah, mais yo bi yo yaka ya boya ya Wera, le roi de la forêt. Mfo tinde fo eza nani? Le roi de la forêt ti soki oza mpona biso, Ferre atinda yo badendo, Ferre tinda ye supusu. Donc c'est-à-dire que azwi mpena matière, akomi koloba bien. Et puis na minute oyo amati classe, so classe amati, apesi nga su devoir, osala su cours. Cours na okende yango siko ya kopesa ye ya kotika nde lukuta, comme esa bongisi ya koloba malamu, soki komi na koti ya luku. Mais punition opesi ye tant que professeur, asali yango mpe te, yango avoyage akei. Tala. Atiaki makolo na Abandi ye mode ya koloba bien, yo bota nde oloba bien, ngai koloba bien no nasepeli, je mon frère ozoyoka. Mais nga il faut rectifier kaka maloba ya lukuta olobaki. Ata okumisi nga fois 100 million nde okomokumisa, ata okumisi bana na nga nde obanda okumisa baomba na chako. Il faut rectifier maloba. Moninga mwasi parent, grand frère nanga botama mpasa omba na chako oyo ata baka bakolo mouvement, oyo bapetit oyo bakanga, oyo balatisaka mpena da baartiste musicien congolais. Moninga na moi makambo naza kosala na TV nde tosala oyo nde toloba no awa. So nazongi na ndako, nazongi papa na Ben Musheni, papa na Prince, papa na Fatu, tout oyo etikali. Siko ye na vine, soki azwaka na vie na ye na oyo asalaka na TV na oyo akosala na ndako na ye, eza normal, ezanga te. Yaya mama bokili na nga vandi, baleka mwasi na nga bavandi, bayaya mwasi na nga bavandi, bandeko mwasi na bana bapoto oyo baza na Bangola, baza na Bafriti, baya na Kisasa, bavandi insecte Sankara moko boye. Na collègue na yo obenga certain. Incertain nazoba. Collègue na yo, papa. Ntango, oh, Patrick. Papi le Prince. Patrick, si tu es mon collègue, tu peux parvenir ya koya koleka na TV oloba ke moni mwasi na ye balea titingamu nasalelaka. Donc c'est-à-dire que yoka ezaki nga natiaka zemi mpo mwasi na nga so incapable mpo moto abimisa yanga nani Sankara nete. So comprendre, est ce que moto abo motu naki osala, est ce que nga nako parvenir koloba makambo ya mwasi na ligne dialia nde avandi na ndako, faut napesa respect, aza mwasi na ye. Nako parvenir kodekone pa ya mwasi mama bana nete muna mongo na poto. Bokilo ya bandeko ya mwasi. Donc bino bomona yango, bomona yango kaka. Omoni bato bamona poto oleka na TV, classe eza te, bozomona yango eza normal. Est ce que bazoyeba te oyo ekoya na nsima? Mpo oyo nga nazokalkule, bino tu boyebi na bino te, nayebi te. Mwa bato batala bana maison mpe botala, bozomona oyo normal. Makambo alobi oyo eyeli nga na nsima ya makambo alobaki na foyer ya mwasi na nga, boyebi te. Oyo mpe nga na koyelele ya ye, boyebi te. Yo wana tunaki l'alphabet combien de lettres? L'alphabet combien de lettres? Natuni, alphabet combien de lettres? Ah, naa na C to nabimisa D. Bino tu bokima bato nabia zade ya mosika oyo naza no naya na se. Moko nabimisa de na makambo oyo ka makambo ya lobana oyo eyeli nga na nsima, bato bamona yango te, ni bana maison mais ni bato bozotala. Yaya, nga na lela. Nga pene natiaka zemi na ngai, sangana na baye moto afutela ngai baleti, mwasi nanga vandi, mama bokilo ezotala boye. Siko bango baomona yango te. Ndenge nini? Siko tala incapacité ya niveau moto akomisi nga. Die mata batala na jire mpa na tanke esaka akorectifier maloba oyo alobaki te. Ah yaya, na osepelisa yo, olobaka, olobaka ti loba lisu, batala yo te. Yo moto bana osuspendre ba CG, bamoni production, suspendre nga, batala yo te. Sala oyo to bana oloba te. Ngai oyo ti polo yango ya nini, ya mena nini? Hey, mama bokilo nga avandi ata me balobake mwana na ye ti batiaki ezemi na ndako, moto afutaka lex eza motu mosusu. Bomona yango na normal mpo baoyebisa motu wana obaki wana komoko oloba boye, kokoma ntina ba octave wana te. Bolobi te wana, bolobi te, mais mokonga na kodekone, bokomoloba nga mabe. Asaka so yo rectifie malobama mpo na leader te. Mwasi na atya motema na vie na nga sia leader, so yo banga basino te. Yeba nga natosaka mwasi na nga. Natosaka mwasi na nga. Mwasi wana akomisanga lelo babenganga papa na vie. Trois fois papa. Nabia 9 mwana libumu abombelanga bana, apo osaka na ye ya babuzoba. Bato mosusu baclasse botanga te, biso bato tindaka bino te, botanga te na classe. Papi le Prince, eza te kobimisa yango mpena na kanda na pasi. Nazoya biso eza na kati ya motema nano atika omoni nga nde. Ti akosenga yo pardon. Nga nazo expliquer bo omoni makambo oyo osanga aloba wana. Je te dis une chose qui est vrai, ata tovandi nde na orchestre moko, mpo alongwe te, akolongwa mpe te, tokozali mpo na baka kolongwa te, tovandi orchestre moko. Adam, malgré voyage wana, alongwe te. Nalobi ne akolongwa te. Oh, ye moto apesa basana oyo ransom bambote bosiko sozisa te, ngamu na yo osukola, ye moto epa sukola. Donc c'est-à-dire akolongwa te. Donc nga na ye, ata tovandi na orchestre moni pati omama na biso, tant que ye orectifie makambo wana te, Dieu m'entend parler, bokoyoka action esalama. Eh, mwasi na nga leader. Te, action na ndenge mabe te quand même, papa, na ndenge mabe te. Leader, leader moto aboti Prince Ley oyo tosangisi mpe na ngai Prince, mwasi na ngai Léonce, tobimisi yango Prince Ley yo yo bo. Eh, ata bandoki baa na vie naolabisa ye, oza kanda, nasepelisa bino oyo ya Kongo. Bomona osanti ke ya de bato mosusu batushaka, bamisusu batushaka te. Nabete bino maboko, bino tu boya, boya bina mbangu. Nga muna esali toza ne awa awa yete yataki libela mobembo te aoya. Abi, en fait, lelo Ferre Gola azosala honneur ya maison mère, album Dynastie, abengi baancien ya maison mère. Mais Lacoste nasali nde émission moko, alobi que ablingi agarde bonne relation na Ferre na ndenge ya bien, ke aya kotia voix na Dynastie wana mpo benda makambo ebimaki o makambo ebimela yango atiaki mwana mai. Nga na koyemba te, mais bafaux chanteur baza ebele na Dynastie wana, baye koyemba oyo bandaki kobatama na nsima na bango na maison. Eh, Antoine aza so na besoin mama barankine te. D'abord, bonne idée Ferre Gola asali ya kosangisa baninga na ye, mpo omoni ntango disque wana ebima, ta yo soki osomba disque, obinaki osomba disque ya bamisia balongwa maison mère, kombo ya Werrason, bamisia bauti Werrason, kombo wana baloba bauta maison mère. Empire Mayopi te. Comment les comprenez ce chanteur? Dans cette année, Ferre tu vas umela osali. Nayebi so ya leo mondele aolela. Ah, ya Roger Mbumi, Willi Opelela kozala calme ya Karaku te, eza maison mère. Donc mutu ntango ah ndeni ntango bana ba na ye moka mpo te mai obi obimisa ye, bobeta kwa nini ebetaka nzembo oyo bamisi ya maison mère oyo basangani, eyebi abimisi. Oyo bamisa Wera bango wana, Wera biso sikoyo, c'est-à-dire, en tout cas, coup de chapeau Ferre Gola. En tout cas nasepeli parce que ocomprendre comprendre makambo nde ezokende. Et puis Ferre aza musicien oyo lelo so tozongi, faut comprendre, aza mwana oyo Werrason apesaki makambo presque ebele. Il était chef d'orchestre de Maison Mère, abenga ye, il est le seul moto aloba na kati orchestre wana: Ferre, chair de poule, voilà comment tu as grandi. Wana vite. Voilà comment tu as grandi. Ah, fa ba grand peut-être so. Bienvenue Makwata Nzoto Boya Mbindo. Yo mpe Te, nazoyebisa bango nde mwana babosi na ngai, nazoyebisa bango bayoka bavérité ozobima awa. Bolingo oza yango mpona Ferre, ngai navandi na bi, mais kimasta kaka. Te, aza mwana Maison Mère. Omoni mwana tout abima Maison Mère. Te, nga aza aigle, nga mpe na aigle. Mais toyoka aigle mosusu aza. Te, na aigle, omoni aigle, aigle so aboti mwana ye, atali ye, ntango atali, abwaka na ye mwana kiti. Mais so amoni mwana nga akota na trou ya mabe, rapidité, akozwa ye po eza bien na ye. Donc c'est-à-dire Ferre aza bien-être ya Werrason. Zombwa bakotika Ferre boye, mais soki amoni Ferre alingaki eboye, tosani mpo aza ya biso. Qu'il neige, qu'il pleuve, yaya mwana mbanda tozwi ye boye. Oh, lobi nango, mais Ferre atika baprinte, Ferre aza mwana Wera. Zombwana tokosanaka te. Akenda mpe Quartier Latin, bandela nzembo moko boye. Oh, mais ye basomba ye kosomba, premier artiste basomba na vie mpo akute pa Werrason, c'est Ferre Gola te. Basomba ye kosomba. Kosomba ya kosomba contre bomoni te, bakenda kosamba bila ve na biso mopao oyo mbongo etikalaki ya 2 ans ede etikalaki oyo otalaki ta basamba basambi na papa. Voilà, tokoma. Voilà. Merci beaucoup. Ndenge te oyebi ke mposa kokata te, mais on est obligé ya kokata. Voilà, très cher téléspectateur, tokomi na suka ya magazine na biso, mais oyebi ke na momi moko aza na Chabre na France. Na Chabre. Na Chabre, Nicole Lukau. Nicole Lukau. Pembe nayebi si yo ya lobaka leki nanga Patrick, leka kuna nasaleli mo eloko. Naloba mpe mpona ngai. Osala relation mpo osala relation moko. Mais Nicole Lukauku, mais sala mpe mpona nga papile principal eka te. Ah, ntango ozobada mwasa pembe na santi. Nayebisi yo. Se bakone eza lokwa kota Japon. Ezalaka soki mingi mpe alinga nzemba Wenge, sorte apusa mutuka, basala bavideo mingi sazomona. Bon, Nicole Lukaku, en tout cas. Nicole Lukau. Nicole Lukau, en tout cas nde Patrik alobi, en tout cas na prendre soin na wa, mais ndenge nayokeli niveau azopesa kaka badesign na santi, oza na mbebo rose lokwa kota jambon. Ola. Bakodéjeuner lokwa na kota ntongo, Nicole Lukau, Lukausian Nicole, seke lobi Nicole. Oh. Yebisa Patrik o abenga benga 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 ben. Donc c'est-à-dire, en tout cas merci na Nicole Lukau babi. Mwasi oyo ase respecta makasi, et puis aza na mbongo na ye, ana complexe te ke faut gigolo mo aye na ndako na ye. Donc c'est-à-dire bato tu balinga Werrason le roi de la Corée, samedi oyo moto abouge te, toya biso tout na kati ya Chetemba na salle Virunga. Boya bino to ebele, bana maison bosepela, boyoka mpena banostalgie, le roi de forêt bombi mpena cadeau. Zénith na Kinshasa. Et puis towana basurprise ebele, basurprise eza mpena ebele oyo bolinga bomona Zénith, bomona yango awa, bamona yango awa. Ola. Et puis nde toya boye kolongwa nango awa na oke répétition, toza na Kabinda, donc dernière semaine na Kabinda yango. Po so tobetika conseil ya samedi, semaine toobanda, le roi de la forêt arépondre maman invitation ya bafani na ye nyonso tune bandelaki tozonga Kasavu. Donc c'est-à-dire tokoma chaque mardi, mercredi, jeudi na avenue Masimanimba. Les basses répétitions. Répétition ebanda na Kasavubu, omoni 155 oyo ya Wileri. Ya Wileri, oui. Ouais. Deuxième version nango, cour des grands ya na Masimanimba wana. Donc tozokoma wana chaque mardi, mercredi, jeudi, toza bongo na 155 oyo ya. Na Masima Nimba boye, bokutani na biso nyonso tu, bosepeli. Donc mamu nyonso tu, c'est bon. Motu alinga Papi le Prince, soki obenga ngai, code eza koma mwana nga, okobeta nde 50, obeti plus ya Wuli Musheni, 97 067 16 44, soit plus ya Wuli Musheni, 89 99 57 194. Là, na profité l'occasion d'abord na remercier, voilà, il faut remercier le directeur Yannick Bongondo, hein? Yannick Bongondo babi te fois te. Donc napesi bambote na Bienvenu Mangwata, babi nzoto eboya mbinzo. Et puis na remercier JC Diboko, napesi MP12 to du jour bambote, Darli Mongo, manager brésilien, napesi bambote na Sipi Mwela na kati ya Canada, na Canada, Damida Toko Argent Pire, Peter Kamba na bosante, Babi Kilo Alemba, napesi bambote na Prino Libika Mbongo pote ya propre, babi Onje Jamaïcain ya vieux na nga de Soki, Peter Motema, mama Christine de Soki. Na remercier Fefe de Berlin, pourquoi pas na Bobo Man na matricule ya Rome, pourquoi pas na Espagnol Erif Gilles de Milano, babi Patience na kati ya Toulouse. Napesi bambote na ya Willi Opelela un motete le Japon na kati ya Dublin. Et puis naye kopesa bambote na ye moko, le représentant valable ya panneau solaire na Congo, MD2 Business, Fisson Ituku, pourquoi pas na Winner Production. Na le PDG Edo Kambale. Edo Kambale, bambote makasi. Winner Production, babi Delphin Masandi, napesi bambote, pourquoi pas na Osé, Osé de Kolo. Donc na remercier, puis na remercier yo, na remercier Maison Given na kati ya Botu wana, okuta mpena le directeur le plus célèbre de l'Afrique en territoire, directeur Yannick Bongondo, vanda wumela leki bango fin. Oh, voilà, mon directeur, voilà, napesi bon anniversaire na Nono Badiamant, azofete anniversaire. Nono Badiamant, bon anniversaire na ye. Aza danseuse na biso ya kala ya makasi, po mabeta mpe na makambo ebele. En tout cas nasepeli, joyeux anniversaire à vous Nono Badiama. Nayebi ke koleoya nazobenga sikoyo, sikoyo kaka nazobenga Adolphe Tony Lewa sikoyo, sikoyo nazobenga sikoyo asala événement du siècle. Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire, Nono Badiama! Joyeux anniversaire! Puis, Nono Badiama anniversaire. Oh. Voilà, c'est un réel plaisir pour moi. Bien nyonso bolandi biso na magazine na biso Artissimo lelo, wapi toyambelaki bino Papi le Prince, molobeli ya Maison Mère. Bino moko bosentir chaleur atiki na plateau awa. Nono Badiama, encore une fois de plus, bon anniversaire na yo. Nzambe apambola yo, mbutukulu ya mbote, mbotama elamu. Que Dieu te fasse grâce na mokolo ebakisami na vie na yo lisusu. Le pasteur Clovis Sofimpa, sans oublier maman Doris Sofimpa, First Lady, mbote na yo, Bienvenu Mangwata nzoto boya mbindo, et sans oublier maman Annie Tintou, l'astre des lumières, motema ya Bienvenu Mangwata. Voilà, j'informe na bao nyonso balandaka ngai, bao nyonso balingaka ngai, soki otiki mwa texto na numéro na ngai, osala bien, parce que na perdre mpenza banuméro mwa ebele, parce que tala kaka kini ndenge ezalaka, telefone elimwaki. Mais aza na besoin susu ya bacontact na bino. Bokomela ngai na +243 82 584 10 10, +243 82 584 10 10. Merci Pichu Mansia pour la réalisation. Merci Aridi Bonteke, l'homme géant. Tokutani bongo mbala ya nsima. Nasilisi na yo Nicole Lukau, mwasi ya pembe na chapre. Bao, ciao.